bon napesi mbote na bato nyonso mpe na, na mokili mobimba esika moto oyo ayokaka mongongo pe lange oyo nangi koloba sik oyo vraimen basalami na bino ya mingi nalingi nalance message moko eza vraiment très important e surtout na bamoma oyo tozo traverse na monde eya bamoma moko très difficile ekomi bamoma moko moto na motu atala ndako na ye abundela ndako na ye toboyi badistraction vraimen na bandako ya bavoisin entre eta ndako na tikoobongisa yango te oketaka distraction na bandako ya bavoisin nazoloba boye parrapore ya message naangi na lance surtout na bamisicien congolais bamisicien congolais toza na posa na bino komi bato bozala wana tovivaka na bino ata na mosika tomonaka bino bobosana te ambarko bozwa na poto meme na états unis partout na europe ambarko wana mpe kokoma pe lisusu na afrike tozosenga bamisisien congolais nyonso baoyo ya baeglise na baoyo babetaa mizike ya mokili tozosenga bino eyoko moko bozela ntango -bo baélection osalama na congo ndenge bomesana bopuye bato oy bapesaya bino bambongo e biso na ngola tolingi sérier na ngola tolingi so distraction te 48 ans ya pouvoir na mboka wana bajeune mingi lelo baoseretrouve te 48 ans ya pouvoir mingi bakufa ba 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 na baprojet na bango bakende nango nasa mabele mingi babunda guerre babeneficie na guerre yango te elelo tolingi mavraie bon, democratie so na mbokaa na biso na ngola bamisisien congolais soki babengeya kosala propagande na partie moko songolo pakala na ngola koya te mboy biope tozwivrai décisionke okokikosala propagande okotikala na ngola bocomprendre bokotikala na ngola kofi oloid ce la derniriobeta concer awa na ngola paste moïse mbia ce la dernière foi na yo oyikobeta concert na ngola tolingi baelecio na biso na ngola tosalango biso moko bangole pluske bino bata libanda boya kosalelaka biso ba propagande no tosengi vraiman bozala na bone conscience ingete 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 na nsa oyo nalobi eza fond toboyi badistraction na bino toboyi yango bocomprendre bo rdc eza mboka oyo batangaka ba, ba intellectuele bazalaki partout na monde Mais c'est juste qu'aujourd'hui, beaucoup ont maîtrisé Mboka Anati. Alors, voilà bon, la distraction en Angola. Tout le monde a un esprit à bien. Message OE Pantana partout. Merci.